travers makambo ya ba emission oyo ebimi. Mobali na nga abenga abenga Herman. Enregistra ye na enregistrement wana, enregistra na Ada, enregistra na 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 Herman. Atindela nga ba ba enregistrement na bango. Eh! Atindela nga ba enregistrement na bango nde ba ba solo na bango. Ada awanganaki nanu tango tosisi emission nde Ada ayaki koloba oh mais nga nde toza lisusu eloko te bon soki akosala vie na ye j'ai pas de problème totikali ba amis totikali famille nga nde Ada tosololaka na Ada ngo ndenge Ada nabengaki ye abi na nga aza na tournage après tala pleine emission abengi nga na kima kutu na toilette nasalaki emission yango na cuisine na kima kutu na toilette mais bato ba comprenaki ke ezalaki Ada Eh, mobali no abenga ye mama ye mawe. Mwana koka kotala kutu ti suka te. Sikoyo awanganaki na suka na suka nango andimaki na ye. Andimi pa mobali no. Eh, pa mobali nanga andima. Eh, bana opo olobi andimaki ti. Mais oui, ada andimaki yo. Andimaki na ye, le, le garçon n'a pas de problème. Andimaki na ye. A expliquer mobali na nga pe oui c'est vrai on est sorti ensemble na lingaki ye et tout ça et tout ça et tout ça donc akenda na zemi na nga et tout et tout nayebi nionso wana je suis d'accord nayebi tout nayebi yango naza d'accord Herman faut pouvoir monoko makasi mwa Herman Herman aza moyibi ya kapela ya kala ya lufutagari soki futagari Yo moto ozolakisa na foto boye na alliance ozolakisa bato boye. Jamais komona nga na alliance donc naza ndoki naza ndoki akoma oyebisa mobali na nga est ce que moi eza te tomonana tomonana tokoma ba camarade. N'importe quoi. Yaka si mobali na yaka si mobali na aza na ba futilité wana ya pamba pamba wana. Amoni ye lokola amoni ye lokola ba congolais bo ba congolais mobali na aza congolais c'est ça papa bango aza congolais mama bango aza congolais aza congolaise ye abotami na Afrique du Sud akoli na ye na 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 Paris ba Italie na ndenge aye koya awa ye aza avandi na ye mingi na aza nde aza nde mutu mwindu mais na mentalite ya ba ya ya mindele. Mais oui, c'est comme ça. Enregistra enregistra bango batindela nga ba conversation oyoki Ada oyoki Herman à partir de là nakomi comprendre na bino Ada n'est pas une mauvaise personne Ada aza moto mabe Herman nde ayaki na mission na ye ya ko diaboliser. Mais oui. Moto mabe azalaki moto mabe te Herman ayaki na mission na ye kaka amoni kaka eh. Sumbonner. Tosola esuki tosola te. Ntango akozonga wana bolingo ekomata yo osaka bolingo ya canada nanga nayebisa o nayebisa bolingo ya canada canada ata boswani bobundi. Eh, abongisaka mwasi na ye avanda mwasi oyo tosalaki ezalaki erreur esi eleki yango eleki abongisaka mwasi na ye nga naza esuku na te. Amen soki penza okotika yaya oza mwasi kitoko moyindo ya ngolo lokola kaka rasi soki naomona yo nakopusa na bando fingo nde nafingaka rasi lere nyonso na telefone yokaka eh, ya, ya mwasi olamuki mabe lelo yanga bikatuka mbani. Eh, namonaki conversation na bino nde bosola. Eh, toswanaka nga na ye soki nalamuki te mabe mokolo wana lelo eh, eh, akoyoka ye maka eh, yani pardon na natiki yo kasi ayokaki nasi nalamuki mabe. Abenga ku yaya. Eh, abinga azaka yaya bango kabi na mama nini. To ti elali bolali bolamuki ale bokomi obeta mpanzi eh mama. Olinga mwasi mosusu, ata moto wana azalaki ye mosusu tata na bango, kaka tata na biso azalaka ba aza sorcier, assassin. Balobela oka makambo ya mabe mpo otika makambo oyo ozalaki nango. Mibali baza bongo, yo moko osi omoni ovivre yango, donc voilà. C'est comme ça. Nga sikoyo naloba eloko moko te. Nga sikoyo heure nayoki makambo wana, nabeteli camarade na nga lisolo. Nabeteli camarade na nga moko lisolo. Ah, nzoka nde Ada, Ada alinga na ye nga mpona boye, mpona boye, mpona boye, mpona boye, mpona boye. Na expliquer camarade na nga wana. Ah, camarade na nga atuni, tanda yango ayebi biso nga abi Herman. Abi bien bien. Herman wana azoya kolanda interet moko boye epa na epa na yo. Voilà. Vraiment, vraiment. Bien sûr, bien sûr que aza moto mabe, aza moto malamu te. Mwa mwana wana kaka na sidebo, na soki sidebo. Vraiment bayoka somo te. Aza na soni te. Nayaki wana bamona na kaka mwa fille moko boye kaka ya bayosa mwa babutu mwa babutu. Ya bayoki kaka etage. Ah, grand pays. Bango nyonso. Eh, bango nyonso bapanzani bakomi agite bamasuwa boye babranle. Eto wana mpe mosusu wana monoko esika na likaya maswaku wana mobala princesse wana aza makambo. Bango baye soki otuni bango bawanganaka. Basasa ete mobali na nga te. Otuna maswaku maswaku ete mobali na nga te. Ntango na kobala boyokaka. Bazalaka mwasi na mobali yaya. Mais mwasi akoka kolinga ne mibali na poto, mobali mpe akolinga ne mibali na poto mpo basangisa mbongo kasi. Baza bango mwasi na mobali. Bakonfirmelaka mpenza. Bawanganaka bango mibale mpo baliaka bato mbongo na poto, eza kote ya mwasi eza kote ya mobali. Bandoki basumbune. Mawa. Mokolo mosusu tozalaka mpe ba ami na maswaku, ti lelo nazalaka mpe ami na ye. Mokolo mosusu aosolaka il faut ezala saki erreur ya message. Namoni kaka atindeli nga bebe naza deja na ambassade, bayebisi biso tozela, yo tranquillise kaka soki kaka nakotisi yango nazosala osini soki nabimi naza kutu na broli. Akomi mpenza message mo naza na ambassade bon ba ba passeport bon tozozela ka soki babengi so tokei tosali soki interview so mwa kala ba 2017. Na repondre nga bi papa osali erreur ya message eza bebe oyo ozoloba te nga nayebi makambo no ambassade te soki enveloppe soki soki passeport ngai te nga ani makwakala nga na star congolais oh excuse moi mama mama mère excuse nga nasali erreur nga bi oyo pe azosala pe ba makambo akende poto bebe il faut eza mwa mwasi moko asi azwi ye na poto kuna ali azosi basi ya poto eh, makambo ah. Oyo mwasi moko osaele makambo ko. Abi toza kutu na boli mwa mwasi moko tosololaka ne na youtube abi nanga boli azalaka makangu na ngai naboya boli mpo na kosengeleki abi ya mwasi banda kaka obanda koteya biso makambo ya badelondre oyo bayusuf oyo ya mwasi nga naboyi nanga boli kosengeli Tosengeli. Eh, mama ezalaka bolingo na bana mibali yango mpe nayebi te so basimbela yango mwa eloko basimbako basimba kisi oh, eh, basimbela yango mpe mwa eloko eh. Ngai c'est juste kaka que moi soki ezalaki ke yo nazalaki ke non nazali mpeyaki makambo na ngai ya badivorce to ezalaki déjà légalisé to nazalaki ata nazalaki mpe après ke nakokaki kobengisa ada. Eh, Nzambe. Eh, oui. Nazali mpe après. Mais eloko ezalaki kaka makambo na ngai ya divorce c'était pas encore légalisé, ezalaki nango nano légal te. Eh, yango wana nazwaki kaka nazwaki kaka petite sœur na nga na petit frère na nga tokei. Vraiment, boyoka sinon boyoka aza awa na minute oyo aya poto. Hey! Hey, Nzambe na ngai, Nzambe, Nzambe ayebaka. Basimbela ngo na mwa eloko wana eza pamba te. Bakoma osimba biloko, bakoma osomba biloko penya otia na se lolemo ubie mbote ya pamba Eh, bake basaki na kombo na yo esili. Oyebi nga mokolo mosusu na obeta yo lizo mokolo mosusu kaka boye ada azwi nga inde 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 ayebaki na ngambo Amema nga place moko boye batekaka mituka. Tokei. Tokei penza. Na Sendwe, soki na Sendwe. Na soki na Sendwe, soki na wapi. Oyebi ata pe apona motuka. Nabimisa pe mbongo pe boye soki 7000 dollars. Oyebi motema moko elobi jamais Eliane, makambo nini ozosala? Makambo nini ozosala mbongo wana ata kutu tata na bino aza na mbongo mais soki okabeli ata 7000 oyo aloba ntuka vraiment hein nasala mosala nabota pe mwana na lelo nazolia mbongo ya mwana nga oke kopesa mwa garçon moko bazali na bapasi ne misusu oke osombele motuka oyo yo ozozonga na otikala korenye na nazwa mbongo nazongisa na sac. Papa alobi nini? Nde naoyebisa yo te tozobebanaka mokolo wana otambwisi nga ebanga bidi nono on a raisonné makanisi ezongi nsima mbongo na nga nayaki nango ti na bino asela o nasomba yango motuka na minute oyo nakotika mpiaka nazozela mbongo mbongo batindela nga soki batindeli nga mbongo wana nde sikoyo naosombela yo oyo nanu Aide nga nao na sejour na nga po soki nasaleli yango nakotikala mpiaka eh tozonga ndako tobeta ata deux jours tosolola te mobali bakominaki ngai mobali adominai nga mobali adominai nga wana sikoyo nyonso nini Marcus mwana na ye wana Marcus oyo ya pembe wana oyo pembe babaki akimi na poto kasi azwi mpe mwasi awa na Canada kala mingi mpe azoya mpe awa ti wana siko Marcus yango mwasi na ye moko boye awutaki soki Belgique akomi kaka boye asombeli Marcus motuka siko ada kanda oyo wapi oyebi mwasi yango te Nayebi fi yango. Azalaka kaka na Montreal? Te, fi yango azala na Belgique. Ah. Wana seke oyo azobengisa ye ya Canada seke mwasi mosusu. Mwasi mosusu aza na Canada. Nayebi peti yango bien azalaki ah. peti na ngai na ndako awa kaka. Nafandisa ye mpe pendant un mois na ndako na ngai. Ah. Po nayoka pe lisolo yango ye Marcus yango bazosolola na fille moko par rapport ya makambo ya ya koya Canada mais nayebi fille yango te wana après que fille wana oyo ya ya Belgique azongi fille wana aya kaka bauta Belgique avandisa Marcus na hotel moko ya cher bavanda séjour mobimba kuna na hotel wana asombe bango Marcus asombe bango Marcus mutuka ata sikoyo atali ah. Moko asali Eliane moninga asombeli asombeli mobali ne motuka aleswa nga sikoyo nga mpe yaki kosombela ye motuka. J'étais prête mama, je te dis, j'étais prête, mais navandi na raisonne na biso, oh, bêtise ya modèle nini yango?